Bonjour, na bande konyoso, bonjour Olanda na banda kuna bino. Le loto à dimanche, le 30 janvier, les affaires un mois. Bande konangai, tokumbisi nzambe, azali nzamba bolingo, nzambe na nkembo. Apesi biso makasi oyo, ya kopesa bino lisusu makambo oyo nyonso na koloba makasi oyo apesi ngai mpe bino bato bozo kolanda mpona deuxième partie ndenge bosengaki ngai bokomaki bandeko nyonso namoni bobengaki na mawa bozalaki nango. En tout cas nzambe abakisela bino ya mingi. Bosengaki nalakisa photo ya batu o bazana ba problème soi-disant pasteur Didier du Nord na Facebook na abeta DINHO winner. Bon, ndenge tozali boye mwasi ya moninga na biso Charlotte oyo ba problème ebimi na Didier soi-disant pasteur parce que moninga na biso banda akufaki donc nana akokisa 40 jours te ndenge makambo wana nyonso elekaki ndenge bolingaki bosengaki ngai soki tokoki kosunga bana en tout cas bana basalaka na bango bana baza bien bana baza na kimia problème moko ezali te nzambe apambola bino nde bolingaki bosunga lisusu te donc bana baza bien. Bon na remercier communauté na biso ya Congo. En tout cas ba mama nyonso na nyonso o ba mama na biso ya Congo tosali na mboka o Tirin pona liwa ya ndeko na biso nasengi bino merci mingi ndenge bobandaki kolala kobanda mokolo moninga na biso akufaki ti 2 semaines bakundi bolalisi lisusu moninga na bino ye atikalaki mwasi ya moninga na biso Marco pendant 1 mois. Nzambe apambola bino mais oyo bosali nzambe akopesa bino yebele parce que balobi linga moninga na tango ya pasi lela na baye o bazali kolela yango biso tosalaki mais Didier du Nord soi-disant pasteur nandeko na biso Charlotte Mombo asengi biso pardon na ba photo tokoki kotia lisusu photo ya mwasi ya Marco te parce que ndeko na biso ya mwasi asengi biso pardon. Nazali na voice awa nakoki kotia voice wana nakoki kolakisa d'abord photo ya soi-disant pasteur ndenge bosengaki nalakisa bino photo na ye soi-disant pasteur yeyo na kombo ya Didier soi-disant pasteur soki bomoni aza pasteur ti auta Angola batu o bayaka na Angola zalaye pasteur te aye awa na poto akomi pasteur donc yango ndenge nazali boye na kombo ya communauté ultimatum tozo kokweyisa epai ya basali na nzambe réputation na bino basali na nzambe oyo boza na Tirin kobanda na Willy Kinde apôtre tokei na pasteur Dede Makonda tokei epai ya pasteur Charles tokei epai ya pasteur Filemon tokei epai ya
évangéliste mafuta oyo depuis aya azala kaka évangéliste nanu akoma pasteur te ultimatum ekwei itake biso ba congolais ngai Frank Ausoko na lobi yango tozana besoin tokuta na bino ba pasteur réputation na bino ibebi donc biso ba congolais to telemi pasteur moko te akoya lisusu neti tokoyi koloba awa na mboka oyo neti Deniles akoyi koya koteya te nalinga te mingi me akoyi koya koteya te pasteur oyo akowuta Afrique oni biso ifoto yeba ye tolandela makambo na ye ava aya koteya awa jamais mutu akoyi koya kaka ke awuti Afrique aye koteya abo yambi ye botelemisi ye na cher boyebinga bien ozo comprendre boyebinga bien nazo koloba avec beaucoup de respect et pas y a ba pasteur o nyonso ya tiré tolingi honneur na bino ezala toujours ozo comprendre donc ndenge ezali boye elo nga na sengaki bosanga na bozonga na lelo na yoki pe ba pasteur bozongani esali bien nzamba kumisama nzamba bolingo alingaki ke 2022 ba makambo ekoya pona makambo nyonso ezonga soki problème ekoyi tolingi ba pasteur bino nyonso ezala wiliki nde to mona ata otindi message atoza libanda parce que jamais totikala komona ona matanga à part Dédé Makonda, Philémon, pasteur Philémon, Charles, pasteur évangéliste Mafuta. Ndenge toza boye tozo koloba penza ke o ezoko bimala mutema. Donc to sengi bino avec beaucoup de respect ba pasteur na biso to kutana na bino. Ngai président ya communauté donc na bino basali na nzambe na biso pona valeur na bino na lingi to kutana. Poto lobela makambo oyo euti koleka po mbala sima ezonga suste. Bon, tala moto abebisi réputation na bino na kati na mboka oyo na ebite soki nani yango apakulaki ye mafuta yeyo na yoki akende epa pasteur Philémon aboyaki mais pasteur Charles opakoli ye mafuta aventrier moko boye oye kopakule mafuta tala ba bêtise aye kosala na kati na mboka na biso a manqué na batu nyonso oyo tolelaki moninga na biso lokola basala ye anniversaire batu bakendeki kuna bamoni busalité bon famille Marco bamonaki ba vidéo nyonso mpona tindelaki yango mpe petite sœur propre na Canada na oyo nga moko mpe nasali parce que famille ya Marco ici bayokaki déjà bason mais baye komona makambo yango nalobelaki makambo ya caméra nalobelaki yango yo parce que ngai naza na bepreuve nyonso tout quoi yango yo caméra ndeko na ngai alingai kotia na ndako me bana bayebi te ke eza caméra yango yo yango caméra muninga na biso alingai kotia na ndako bon tolongo wana naza na ba voice oyo mbwa asui mbwa voice oyo nazo kotia ezali leki ya Raymond o alanda Raymond mwasi ya yuyu leki na ya mbali bazalaka na mwana mbali moko ya Ana Charlotte alobi etake mwana mbali bolanda yango. Monsieur Didier, bonjour. Je m'appelle Vincent. Je suis le grand frère de Charlotte, le grand frère de Guette, le petit frère de Raymond. Nalandaki audio otindelaki Guette, makamino solobaki nalandaki. Et je suis aussi tout ça nabanini mususu. Mais père de Charlotte, Guette sera tout le temps maman les kabana nani ya Guette. Maman les kabana Charlotte Guette wana. Alors je regrette vraiment le comportement ya bongo. Charlotte n'est pas soi-disant de qu'on a bien noté. Moi je te dis que c'est toi qui es soi-disant de qu'on a bien, puisque tu n'es pas de notre sang.
bazwaki yo mutu mais yo moko milongoli na kiti yo batiaki yo par rapport ya comportement na yo. Maman wana aza maman, elle ne peut pas supporter n'importe quoi na vie ya mwana na ye. Non, ezate ke po salisa ye, elle va te laisser faire de n'importe quoi na famille na ye. Soki amoni mabe, elle a ce droit là puisque aza mwana na ye, akolinga mabe ata mokolo moko te ya mwana na ye. Elle ne peut pas supporter souffrance à mwana na ye ou bien shit à mwana na ye. Maman moko te. Soki moni maman zotika ba laisser aller na bana tout ça, elle est irresponsable. Même si le Charlotte a boti, même si Charlotte le bala, même maman a tikali maman. A côté qu'on négligeait maman te parce qu'il n'y a pas comme maman ou bien ce qui n'était. Ma tout y est le kakamutu qui attend kolomoko. Vraiment, biloko wana vraiment nazane sengonangote. Nazane sengonangote, c'est pourquoi moni na tindeli audio. Moi je ne suis pas un pasteur, mais je suis un ancien de l'église. Naïbi un serviteur, comment il se comporte vis-à-vis à bandimi, vis-à-vis à bat, vis-à-vis entourage. Et c'est ça qui donne même la valeur d'un serviteur de Dieu. Biloko wana vraiment mon frère, je te dis, il ne faut jamais kokomarati na ba niveau wana. Il ne faut jamais kokomarati na ba niveau wana. Ou bien pour Monique Baza, basi na basi kuna, tu dois commencer à déborder, à faire de n'importe quoi. Même si c'est que moi j'ai des preuves, j'ai des photos, oh yo publié pour la Charlotte wana. Charlotte n'est pas ta femme. Comment comment on laisse yo bagato, comment on bando kanga ba photo, tout ça tout. Hein? Toi tu as une femme, tu es marié. Et puis bah tu vas y aller on a caché qui pasteur, tu es marié, tu as ta femme en France, et tes enfants sont 4 et tout ça. Donc tu dois abandonner ta famille pour y avoir sa famille en motomusoso. Comment expliquer ça? Même si vous avez bon samaritain, il y a une famille au petit, tout ça, au sale sarabatumsoso, même Nzambango yo sale laka. Est-ce qu'il y a bon dimabilo koana? Évangile bandarana na Samarie ndeke ina babani mususu tout ça. Bon, Oyo, Ezalaki, Vos Oyo, ya nani, ya Charlotte, Sikoyo, Oyo, Nazoko Cha, Ezali, Vos Oyo, Mwasi Oya Biso, Charlotte, Mama ya bana na biso, mwasi ya muninga na biso, Marco. Voice Oyo, atindaki, pona kosenga biso ba pardon yango communauté. Bonjour, bonsoir, Mabandiko, Langanyo Soto, communauté congolaise. Ça dépend, il y a erreur pour vous un message pour vous. Ezangai Charlotte, moi c'est Marco, femme. Katindi voice Oyo, communauté Soto Boyo Kangai, et tant que Bandiko Nangai. La s'excuser devant communauté Mobimba, communauté congolaise, nous surtout partout, bisika tout besoin. La signe bolimbisi. La binoni surtout bolimbisa ngai, bolimbisa famille na ngai, bolimbisa bana na ngai, bolimbisa biso. Bon. Bolimbisa biso na mitema na bino. Soki bolongola ki biso na mitema na bino, bozongisa biso. Boluka isusu place wana bozongisa biso na mitema na bino. Nazotinda voice Oyo na passe na motema pe na maya misu na misu. Bon, wana ezali voice Oyo mwasi na biso atindeli biso, sikoyo na yokisa bino voice Oyo soi-disant pasteur akamataki Oyo voice balobeli ye pe atindi voice na kati ya famille Oyo ya Charlotte yango nazoko yokisa bino yango Charlie nalembi oyo un message à biso ba vraiment na que déjà on n'a pas na yo na oya souti na pas bienvenue bien et on n'a pas na yo na oya te et puis ba photo ba vidéo ba ni ba image nous sur na check internet croyant que oza famille yangai pe
nzoka na yeba iteke boza famille bato alobi boza tala nanu ondo kite pasteur soi-disant vidéo wana o bango bazwi kaka une partie oyo tozalaki pembeni mpona nda koloba na moto asala gato wana bango baoyeba soki ya solo nga nabomaki Marco nzambe amona likolo amona fo parce que ye mutu azalaki na Marco tin hôpital soki nga te nabomaki ye ekakufaki na maladi oyo bato nyonso bayebaki nga mona ye tikala koyeba ye te otikala ye koyeba ye te okomaki na ndako na ye obandaki kolia fufu etake noko ndenge nini. Bon, sikoyo nalingi nayokisa bino oyo famille ya Marco balobi na ye boyoka nanu oyo ye moko alobaki mpona makambo ya mukanda. Oyo alobaki po abimisa bana wana. Dorcas mwana Marco donc ye atuni ye lika mukanda. Moi aussi je n'ai pas dit ça. La rappelle dans le Bible bonté. Dans le Bible, nazwi ba information million surtout na tamisé yango na sali conclusion puisque la première des choses ezali a commis déjà pour se lamenter. Le se lamenter mingi. Voilà Charlotte. Déjà comme ko se lamenter pour sur la famille na Georgette. Makamba sur la Georgette ya bisakanga. Yokuta na kena kwa yake makamba na Kinshasa kuna leo na bana na bifo na solo na itango na solo na ye. Langage eza suneti nini zalaki liboso te. Wana Charlotte Donc ndenge abanda opesa basemeki le respect aopesa susu respect wana te. on botami liboso na yo nga biso foto za 20 ans na kati. Donc na moni mokili liboso na mai makambo ebele naza na maele na mokili na ya nzambe na ya bonzambe na tout nyonso naza nango. Donc eloko basika na se ya moi eza te, eloko ya sika na se ya moi ezali te. Moni eloko ezali nini ntango deja puisque tout ezokende e le début olobi mpanga na konfiaka yo soko ondimaka soko boyaka me nyonso eye te yango mpona kangi nga mpe soko nazozongelo kaka na mo wana ntango nyonso yo oyoki moto ya liboso olobaki bongo na ebandeli e nyonso ye pusinga moto na konfiaka yo mpo kondelanga leki me ntango sikoyo eloko yo oyoki avanga omoni ye nazotuna bozosala salite très sale ozolala sikoyo yo oza femme oza comme marié. Vous avez 4 enfants. C'est quoi 4 enfants et puis en plus, on a une étiquette à pasteur. Pourquoi ça n'a pas de temps? Toi, quand on a mis un voyage, tu n'es pas qui me pense assez. Oh, bien, il y a eu bien. Là, les camots, ils savent qu'ils m'attendent à mon niveau. Moi, ce qui moi, c'est suspecté, moi, c'est la bien Charlotte Lobby. Moi, c'est la bien Charlotte Lobby. Moi, la Chine, vous avez posé au courant. Moi, c'est la au courant situation. Moi, c'est la. Bon, boyoki o nyonso tolingai toloba donc nzamba kumisama eloko nasengaki bino bandeko na ngai merci o nyonso bozwaki makanisi ya kosunga bosunga lisusu te bana baza bien bakobima lisusu te nalakisi bino bepreuve nyonso nzambe apambola bino na makanisi bozwaki mbongo wana bosungela yango bato misusu mwasi na biso pe lokola asengi biso pardon tolimbisi ye me mutu oyo biso tokoki kolimbisa te ezali toujours soi-disant pasteur ye amata likolo akita na se tokotikala kolimbisaka ye ata mokolo moko te ndoki oyo tokotikala kolimbisa ye ata mokolo moko te oyo aye kokotisa mbutu mbwa aswi mbwa asilisi valeur ya bapaster na Turin na Torino
yango na lobby na ba pasteur ultimatum ekwei awa tokoki koyamba lisusu mutu awuti libanda te sans que communauté eyeba. En plus soki boyambi mutu biso communauté toyebi mutu ango place awuti te toyebi be formation na ete. En tout cas ba pasteur bokomona biso liboso ya église pona respect na bino tosengi bino tolingi tokutana biso batu tu toza na communauté ngai kutu mbila abanga na ngai te parce que commune ndenge ezali wana vitre nango soki ba changer a place batu bakenda kozwa nationalité. Jean-Jacques Mukuku ayebi, Freddy Diasivi ayebi ndenge na kitisaka vitre wana. Vous allez comprendre. Bouton ya mbila elongwa na porte-parole awa mais na bimamboka oti. Vous allez comprendre. Donc ngai nazo kosenga bino basali na Nzambe avec beaucoup de respect bandeko na ngai. Donc na limite ke na ndenge ya bien quoi to sola na bino pona to kende liboso. Merci na respect na bino basali na Nzambe, merci na respect ya ba mama o ya biso ya communauté. Batu nyonso o ba kolanda balanda toujours nyonso o ngai be mission na zo koloba. Bozo yango te ke tozo koloba yango na ndenge ke na gagner vie nini non. Ba o ba yebi ngai ba yebi ke na za bien. Ezala ana Italie eza na France place d'Aouta parce que ngai nazali penza ke mwana poto atongo. Donc o abunda guerre à 40 à 45. Ba o ba yebi. Vous allez comprendre. Donc inakini naza bien na bunda kaka ne nazo bunda lelo makambu ya Marco ngana bunda. Vous allez comprendre. So eboke na Koweït na Jolu. Sur Prince Kasavu Botuni Frank Ausoro Bike de Bizonga ba oyebisa bino. Ezala boloko na kini na kochango 2 fois. Pona beaucoup mestre na biso donc talakaka. Biso ba tozo uta koto tolingi propre, tolingi saleté te. Ndenge président Fachi alingi quoi? C'est ça. Bon bande konanga na lingi bino mingi boza na kati ya motema toujours. Merci. Ciao. Merci.